Voilà, bonjour, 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 la grande famille de Maman BBC, bah, bonjour Nabino, bah, bonsoir, ici qui est Bino partout dans le monde. J'espère que non, la grande famille, vous allez bien. Bisopé par la grâce, n'a toujours que la grâce de notre Dieu nous suffit. Alors, quota aimer, partager, ceux qui ont la liboso, s'abonner et que ça la vraiment biso bien, makasi mingi. Bah, tu vas continuer à Maman BBC, nini lisusu. Et ma camboueza, je crois que des groupes sous bamoni, mais et la matière est déjà sur les réseaux sociaux. Limpo Ichou, bah bonjour, Nabino, bah bonsoir, et ce qui est Melibino partout dans le monde. Famille Libota, ma grande famille, ma famille du cœur, j'espère que nous vous a bien. Beaucoup de solo là, beaucoup de solo là. Beaucoup de solo là, il y a à boire, il y a à manger. On a bon moni ba artiste na biso mi balé. Moi personnellement, makambu ya tumba na koma omona ngo André et koma nango neti il y a quelque chose de spirituel là-bas parce que vive la réalité, vive la makambo izoleka sur les réseaux sociaux dans le monde d'artistes. Vie il y a la personne de tumba o yazoleka na nango na santé na ye azaki mutu moko boye ya koluka kimia na monde na bango. Moi parfois et ça langa passe ya omona bato bazo sala makambo encore bato bazo réagir bato bazo se comporter lokola baza éternel na se amoi oyo. Bandeko, vous savez hein, notre Dieu azanzambe moko ya mawa oyo apesaka bato temps. Parce que mabe nyonso ekomelaka biso. Bandeko, sini ezangaka te ke no mabe moko ezoya, sini mu ezalaka toujours nzamba alakisaka toujours biso ke no mabe ezoya. Ezala na ndoto, ezala na donc ezala na ba sens nyonso. Sini ezalaka mais biso nde tozalaka na ignorance. Tezalaka likambo ese ekoi nalotaki jour wana yango ke non. La parole de Dieu est que nous tolonga toujours na ignorance parce que na ignorance ezali wa yandam. Na sabe na sortie médiatique ya Marie-Jeanne Bololé. C'est une femme courageuse. Naska komona nanga artiste était penza ke abimi penza affronter penza tumba na sens au maman Marie-Jeanne Bololé abimi à lobby. La grande famille beau aimer beau partager, famille Libota, Limpo Ichou, s'il vous plaît beau qui ne peut s'abonner à la chaîne Nabiso, Yami Balé on a chez Limpo Ichou et ça bien. Et ça bien beau ta ba vidéo ezo kota kuna, musa les gens on est bandé les soutien Nabino et ça la bien. Famille Libota, lorsque tu benga na famille Libota, c'est-à-dire que nous tozo mona bolingo. Tozo mona to tambola na bomoko, to sungana. Bozolanda la grande famille. Alors, navani nanga na moni déjà batindela kinga batindeli gabi nande matière pesate sur les réseaux sociaux. Matière oya bato bakomi ba bombo bakomi Congo bololo. Est-ce que nous on a à voir na ba makambo wana ba kina makambo ba sala makambo na bango ndenge ba osala et que ndika ndenge zo kende ndenge bazo sambwa wana parce que ba lobi eloko nyonso ezana tango nango eloko nyonso ezana ngunga nango. C'est-à-dire que nous on avance alors. Beau aimer, beau partager la grande famille. Toi comme on a, bah écoutez la vidéo natale nabi na zona on tente na zo peu temps parce que tout le monde qui dernièrement santé nani zaki ni photo moko ya tumba et bimaki ya liboko na ye na mona ki bato ebele ba intervenir aki na nani on a besoin na luka na on na photo ngo. Na mona ki bato ebele ba intervenir aki na photo oyo vidéo ezali sur vidéo nzoto ya komona que non elle a un problème ya peau alati polo atiki bongo pourquoi et voilà donc na mona ki bato ebele basala ki ba intervenir aki sur dossier oyo. Alors lelo soki toye koloba na yebi bato ba rotuma yango ya Gabi pourquoi ye tumba za toujours problème na aza na problème toujours na
na ba collègue na ye. Déjà au départ nous devons savoir que non, lorsque Marie-Jeanne Bololé a yé koloba que non a boyi na ye problème, c'est parce que non non maman Marie-Jeanne Bololé a déjà pembeni ya Poutine ou isa Belvi kandi la patrona. Parce que yé na ngambu na ye aza mutu anani aza mutu ya mama Loketo. Parce que le problème est ça que non, yo sali choix na yo. Mais na sepeli na intervention ya Marie-Jeanne Bololé parce que elle est vraiment aza vraiment mutu moko aza sage ya koloba que non na plateau azo accuser azo lakisa que non aza na problème na mama Loketo te. Ce qui aza côté moko c'est dans les bois, il n'est pas dit que non aza na problème na ndeko mususu. Mais il y a beaucoup des artistes oh ba ba rosa il est loko wana te. Ce que so poni côté na yo zala calme sois à l'aise. Mais to mon artiste mususu bazobima pona koya kopesa ba position ya kofinga ya koloba loba. Mais intervention ya maman Marie-Jeanne Bololé na sepeli nango parce que elle est trop sage. C'est-à-dire que non, il y a Gabi batunyo so o ya mona kabango pembeni ye tumba batunyo so ba amona pembeni ya Poutine. Il faut kaka alobela bango mabe. Et Marie-Jeanne Bololé alobi abona ye. Tolanda. Oza sir. Mais simbate. Ba otanga sko wapi suna landi. Salelio ba émission pour na 45 ans d'âge na ozo comme ça. Siko ngana toza ni mama moko ni papa moko e ko soye wapi. Ngana botam na clinique quinoise. Na ebite so ya botami wapi. Nga botam na clinique quinoise. Na Gombe. Na mwana centre ville na mwana Lingwala. Bon na ebite. Koza ba msusu ba Lingwala koya. Te na ba ko msusu ba Lingwala koya. Mais biso vraiment ndezalaka biso vraiment nga vraiment na botami na clinique quinoise. Voilà. Baptême nanga l'église Saint-Paul. Saint-Paul o ya ba Barombo. Sikoyo mutu so nga omoninga je mon tape o sali mission na yo na tala akute na yo comme na yo kaka masole pa bato. Mais comment songa na sali ya Gabriel ande mission nanga nga bomana bato te soki yaza kosa bomanga te yeso na kosa bomanga abomanenga te ponga zanga na pom na ete ya lukanga na makambanda kala menga na kipana nga ete na ba te pourquoi ayebi ki na evita ye lelo te banda kala na evita ye kala mais ma trop pourquoi makambo minene oya yebi ke nga kutu na makambo na ya minene soki ezaki yenda etale yango menga ko sala ngo te jamais na vie nanga mais na yebi te pourquoi alanda nga na yebi te bon bien sûr na étoile mo eboyaka yango wana mais ngai na boyi nanga balobaki o Marie-Jeanne na boyi nanga balobaki o Marie-Jeanne yo mto pesa mutu passe na boyi donc nyoso boko ko éviter pour un problème mukile ko mga pa tika ngai Marie-Jeanne tasone seke na boyi nanga bato bakoma otambola mabali wana ngo pembeni ngai na boyi nanga Gabriel na boyi na ngai so oluka mutu po otamususu atikala na makambo elekaka ke po na ye ngai te na boyi nanga na evitaka yo makasi na moni Gabriel Bolembo na boyi na ngai no so na yo pona nini yo luka ngane likamkwani po so ngati to so na yo to so na banda lelo ti lobi nzambe ka papa bofana sa mabele mino osala ngo te nana babokilo na basemeki voilà c'est très important yo likambo yango ba mona ke moi sango to linga msu to bala yeyo afinga ne bato moi sango yo aleka na TV moi sango aleka na TV swani sa ne bato aloba bêtise non koka te Gabi pas ba semeki na bokilo te ye ba semeki ne ba message ke ba mona te afinga kasala bo ngai na okokana ngai te na okokana ngati ya solo na boya yango à plusieurs reprises mais na ebite pourquoi sala kake ngai na yo capacité na yo capacité na obela nga pe tension te et puis no mo ki toko bo na obela na obela ngati ngazana na bonne mine siko na loba devant monde na boyi bande kwa Gabriel bana na ye ba yaya na ye bato abima
boyebisa Gabriel Bolembo na boyi nanga nazana na problème na ye talukela makampo na nini atika nga na kretiaka ete na lobana eloko te siko pasi yango ya nini so nga naza nanga bien boyi na boyi nanga boyebisa nga na boyi nanga na olanda na makambo ete banda kala sala nalanda na boyaka nanga nani nene botai yebisa Gabriel Bolembo na boyi nanga mikolo ko mibongo nzambe na boyi nanga popo anini nga nazola nga libabe nazola nga sumbela maloba mabe yo mutu osanisaki yo mutu olobaki na mutu mabe ayoki mutu apasi nabu. Merci beaucoup. Aïe, na boyi nanga na bato bolunga bolukela mpe ba problème na boyi nanga Parfois la grande famille bo aimer bo partager bandeko pardon bomoni soki mutu abimi pona kwa koyebisa ke no na bonanga bato bakomi koboya yo bomaka bato ça sonne hein? Ça sonne. C'est-à-dire que non bato ba mesana non na bilobela na yo wana siko balinga kokota na ben na yo wana te yango balobi ba abona ye. So you bolandi Marie-Jeanne Bololé, bon sentir que non alobi que non, ya gabi a kretiaka depuis kala trop même, trop. Pour ya ki sous ko cacher ka juste ka parce que non ni Marie-Jeanne Bololé avec que non azaso na 45 ans le mois bongo, ya gabi a bimaki. Et vous allez vite comprendre que si vous êtes souple en esprit, tu vas te dire que non. Ah, pourquoi Makambunyoso a dit que non, il y a mutu obimate, mais la non ni tumba ya bima kaka. C'est comme si derrière Makamwa luka un problème moko boye lobi ataye moko na nina bona nga yo boma abatu. Et c'est ils a passé. La grande famille, beau aimer pardon, hein, beau aimer beau partager, bandeko ba vie qui tibiso makasi, ba GMP qui tibiso makasi, bota kaka 2 jours au travail, t'es vraiment qui to côté. Famille bota l'impoichou, faites quelque chose, beau aimer beau partager s'il vous plaît, beau tchabalien na biso na ba statut na bino, beau tinde la ba connaissance et ça bien quoi. Et surtout beau yebi que non ah, les maman bébé c'est so inatini maman bébé ça finga na été. Nasola nanga ta normal. C'est-à-dire que non, s'il s'agissait à Koloba que non, n'abi pété loko di bon, je sais pas. Donc il y a ça capable ya kobanda mutu nyonso o aza pembeni ya belle vie abandi ko attaquer. Ce qu'on a mis tout naka. Famille na je eza na place moko oyo maman Marie-Jeanne Bololé abeleli tina église ya bima. Abeleli tina église abima ya koloba ke non pardon na bonanga tango interpeller église pour église ça nini elobela ye bandeko mokili oyo ça passe théâtre kokufa to koloba ke non théâtre ekufite. Oh, théâtre c'est koufi, théâtre koufi. Non, moi j'ai vite compris que notre théâtre est koufi parce que oh tozo tala na belle vie télévision na Kadi Star, ba showbiz et betami, ba nego théâtre est koufi. C'est juste les artistes bas ba conscience. C'est juste quand que nos artistes ba ngomoko bas ba conscience. Théâtre est koufi. Pour ceux qui théâtre koufaka, mais showbiz et betamité. Mais peut-être que showbiz et betami mais piaka na showbiz. Mais le showbiz pe betami to moni pe loko malonga te. Mais showbiz et betamaki ezaki sold out et autant les spectacles ezaki yamusun, rien à dire. Rien à commenter. Peut-être le baka que non, oui, et ça qui moi défaut mouké, et ça juste qu'à ba micro technique ils ont caprice technique ils ont raté. Mais à koloba lelo pesant ngane na sina confirmer ka depuis kana mona ki tango artiste théâtre c'est koufité bino moko de bobomi théâtre koufité.
parce que ba énergie ba capacité ba force nyonso oyo et bima ki na showbiz bandeko théâtre ekufate théâtre eza bino nde bobebisi théâtre bino nde bozoyeba ba objectif na bino te. La grande famille, bon aimer s'il vous plaît. Bozoland de la grande famille. Donc bozo bimakaka na image moko boye ya ko bebisa réputation ya baninga nde ba tumba tumba. Bo ozo bima tu ne te rends même pas compte ya koloba ke non ya âge na yo ya ke oza na bana oza na bakoko ata ke non réalité eza ke non monde ya YouTube ekendaka na buzo ba non. La grande famille, bon aimez vidéo na biso s'il vous plaît. To solo na biso. To boy na biso matière wana yo ya soi-disant ba boyi ba bombo lisusu kuna. Ba boya bango balingaka bango ba boyaka bango itali biso te. O biso to yebika ke no bana na baza mingando. Sikoyo, soki ngai peut-être ye tumba tumba, soki ngande tumba tumba. Na ndenge mama nani mama Marie-Jeanne Bolola bimi boya koloba kake no na bona nga. Yo bomaka no batu, yo zo luka soki loko moko na sima wana na bona nga na obima te. Na omi lobela na obi lokwa ya zui courage ya koloba boy, c'est-à-dire que non na sima caméra batu ebele ba obanga nga, batu ebele ba o efite nga, batu ebele ba lingi nga te, batu ebele boy na silama. Dommage tout le monde n'est pas à Kobima. Famille Libota, on a toujours que nous tous a toujours focus na Belle Vie Télévision. Candy Star to bandi film à Sikakuna les châtiments, l'obito bandaki premier épisode, le deuxième épisode. Donc au monde a beaucoup tala kuna vini na ba bolingone romantique wana. Na omingolela. makambo minene oya yebike ngakutu na makambo na ya minene soki ezaki yenda etale yango me nga kosala ngo te makambo minene oya yebike ngakutu na makambo na ya minene soki ezaki yenda etale yango me nga kosala ngo te bolingi ka kokitisa ye. Vous allez vite comprendre que non tumba azana eloko moko o baloba ke non azana esprit moko boye neti ya domination. Donc ye a etalaka ka baninga juste car parce que ye maman Marie-Jeanne Bololé alobi très bien que non elle n'est pas du genre ya koyaka ko etalaka ba vie ya bato yango mona nga naloba na kamwaka mutu oyo ayaka ka kobimisa bakambo ya bato ntango ya kobimisaka makambo ya bato yo oza parfaite. Mais boromona ya kobima loko azara na esprit ya domination aza na esprit moko boyonzo so pende nini kana maloba o Marie-Jeanne Bolola lobi ke nonga za makambo no mena koki ko itala ngote o mona kobima ye akoloba bima ya koloba po ayebi ke no Marie-Jeanne akoloba na été parce que elle n'est pas du genre ya ko niye makambo nini bima ya koloba. Bozoland dans la grande famille. Alors, bref, monde à théâtre, ce que ça batu, oh, bazo ko ridiculiser batu, bazo ko kitisa batu. Et ça ba tumba oyo.
mabe eza parce que eza na bato mosusu oyo bazobetele maboko yango wana azo avance na buzoba wana. Mutu mobimbo yo atake mutu asungaki yo peut-être ya keno ozwa rendez-vous ya okende kosenga visa na ambassade, visa ya poto na okota ambassade pardon. Moindre pepe kaka boye obungeli ye. Na kobungela ye wana miniti isusu ka yo susu ye kosenga ye pardon. Singa famille bu. Sko nga moko elekela kanga ba bêtise abongo bo continuer ka ba buzo ba wana jusqu'à quand? Mais moko ezo saka mabe biso tokoloba na biso ya koloba ke non. Cette dame non. Na ebité na ebité. Mais on nga na ebi eza juste que non tout se paye si bas. Eza na bato mususu po kolinga na opete wana kutu na attaquer na nga ete. Neti bato ko ba Marie-Jeanne Bololé. Marie-Jeanne Bololé aza mutu moko boye ndenge nga na étudia ye. Aza mutu moko alinga buzo bate. Où sont mes lunettes? Aza mutu moko alinga kane buzo bate. Donc elle est plus focalisée na musala na ye. Elle est plus focalisée na musala na ye. Mais ce qui est peut-être na nzela na ye oya kolobela ye mabe. Akoya to mona ka ya bimaka. Tango kabasele asalaka nini? Kabasele tango alongwa ka na ye. Kabasele alingaki balongwa ebele na bato nyonso basololaka. Mais Marie-Jeanne Bololé ayaka kozongisa ye na nzela. Franchement les artistes ngana za biloko ebele ya koloba pona ba artiste oyo. Mais to vanda ka kimi ya koloba ke non notion bande de l'école les a problème. Ce qu'on a minute ekomi bato bakomi ko boya na bango na kombo na bango po baya ko répondre yo te ba boyi na bango parce que yo avec tes paroles là ba paroles no eza makasi wana bato ba okufila likolo ba paroles na yo wana bato bakomi ko banga ba bo na bango. Au moins c'est trop ridicule. Oza sir. Mais simbate ba otanga sko wapi suna landi. Ça lelio ba émission pour na 45 ans d'âge na ozo comme ça. Siko ngana toza ni mama moko ni papa moko e ko soye wapi. Ngana botam na clinique quinoise. Na ebite so ya botam wapi? Nga botam na clinique quinoise. Na Gombe. Na mwana centre ville na mwana Lingwala. Bon na ebite. Koza ba msusu ba Lingwala koya. Ndesi bana. Te na ba msusu ba Lingwala koya. Mais biso vraiment ndezalaka biso vraiment nga vraiment na botami na clinique quinoise. Voilà. Baptême nanga l'église Saint-Paul. Saint-Paul oya ba Rombo. Sikoyo. Mutu so nga omoninga. Je monte. Tap. O sali mission na yo na tala akute na yo comme ça na yo kaka masole pa bato. Mais comment songa na sali ya Gabriel de mission nanga. Nga bomana ba tout soki yaza ko sa bomanga te yeso na ko sa bomanga abomanenga te ponga za na pom na ete balobi ya lukanga na makambanda kala menga na kipana nga ete na ba te pourquoi ayebi ki na evita ye lelo te banda kala na evita ye kala mais ma trop pourquoi makambo minene oya yebi ke nga kutu na makambo na ya minene soki ezaki yenda etale yango menga ko sala ngo te. Jamais na vie nanga mais na ebité pourquoi alanda nga na ebité bon bien sûr na étoile mo eboyaka yango wana mais ngai na boyi nanga baloba ke o Marie-Jeanne na boyi nanga baloba ke o Marie-Jeanne yo mto pesa mutu passe na boyi donc nyoso boko mo éviter pour un problème
mukile comme ka pa tikol ngayo marisa mtasoni seke naboyi nanga bato bakoma otambola mabali wana ngo pembeni ngai naboyi nanga Gabriel naboyi na ngai so oluka mutu po ota mususu atikala na makambo elekaka ke po na ye ngai te naboyi nanga na evitaka yo makasi na moni Gabriel Bolembo naboyi na ngai no so na yo pona nini yo luka ngane likamkwani po so ngati to so na yo to so na bandale loti lobi nzambe ka papa bofana sa mabele mino osala ngo te nana babokilo na basemeki c'est très important yo likambo yango ba mona ke moi sango to linga msu to bala yeyo afinga ne bato moi sango yo aleka na TV moi sango aleka na TV swani sa ne bato alo ba bêtise non ko kate gabi paza basemeki na bokilo te ye basemeki ne ba message ba mona ke afinga kasala bo ngai na okokana ngai te na okokana ngati ya solo na boyango à plusieurs reprises mais na ebité pourquoi sala kake ngai na yo capacité na yo capacité na obela nga pe tension te et puis na molo kitoko bo na obela na obela nga te ngazana na bonne mine siko na loba devant monde na boyi bande kwa Gabriel bana na ye ba yaya na ye bato abima boyi bisa Gabriel Bolembo na boyi nanga nazana na problème na ye talukela makampo na nini atikanga na kretaka ete na loba ne lokote siko pasi yango ya nini songa nazana nga bien boy na boyi nanga boye bisa nga na boyi nanga na olanda na makampo ete banda kala sala na landa na boya kananga nani nene botai ye bisa Gabriel Bolembo na boyi nanga mikolo ko mi bongo nzambe na boyi nanga popo nini nga nazola nga libabe nazola nga sumbela maloba mabe yo muto osanisaki yo muto olobaki na mutu mabe ayoki mutu apasi nabu merci beaucoup ai na boyi nanga na bato bolunga bolukela mpe ba problème na boyi nanga tozela kobima ta musuka na pokwa lelo ba chaîne oyo bafutaka ye mbongo bakolobaki no Marie Jeanne kuna asali nini asali sortie médiatique soki bapesi soki $40 avandi aye mpe kosasa monde yango ezokende bongo parce que bango ntango basalaka na koloba nasala boye soki bakobima na kozongela ye moto epelaka bongo alors bref la grande famille nde yango wana toza na filme na biso mpona azwa vraiment tamolai te toza na filme na biso oyo tozotala na Bellevue Télévision totala filme na biso ya méritocratie lobi totalaki 9e épisode lelo tokotala 10e épisode na 10e épisode wana totala tomoni déjà ke non Ada asengi loboko ya Davina vi ke non Davina a sauvé ye vie vi ke non Davina ndenge azwaki mbongo azwaki nani diamant azwaki nani chèque ya mbongo soki ya 1 million combien azongiseli ye esali ke non Ada a proposé Davina famille libota bokoma nao na bacommentaire bomoni ndenge nini Davina kondima to akoboya mpo na ngai foka Davina andima et je vois automatiquement ndenge Ada akobongisa vie ya ba parents ya Davina attendons voir toyebi te wana ekomi bapense na biso parce que Ada ye moko alobaki ke non na ozonga je ferai tout bandeko Bellevue aye kolakisa biso nini tolanda nani infiniment un grand merci aux anges qui a un envoyé tu m'as sauvé non tu mérites beaucoup je sais pas qu'est-ce que moi je peux te donner tu habites ici on va na awa en tout cas papa merci beaucoup papa ta fille je ne sais même pas par où tu peux commencer na vite na pesa na ko peso nyonso papa na votre fille elle est spéciale. Vous êtes spécial. Que Dieu te bénisse. Je ne suis pas un pasteur, mais je te bénis. Que Dieu te bénisse. Merci. Merci infiniment. Bon. Peut-être vous n'allez pas comprendre l'émotion, mais ça, c'est ma vie. C'est ma vie. Vous voyez téléphone. Merci. Dans mon isika.
Je vais réfléchir. Je sais ce que je veux faire pour toi. Et je sais. Je serai toujours reconnaissant. Garde ça dans ta tête. Merci beaucoup. Merci encore infiniment. Merci. Tu m'as sauvé la vie. Merci. Je vous en prie. Papa, merci. Non, il y a tout. D'accord. Elle n'a même pas touché. Elle n'a même pas touché. Non, mais tu as un grand cœur. Tu as vraiment un grand cœur. Elle n'a rien touché. Nous allons abouer. Non, mais par là. Ah, merci. Vous allez vite comprendre que non. Nzambe azalaka toujours na plan B ya mutu. Nzambe ayeba toujours parce que Davina ndenge azawana eloko asali wana bandeko. Dans la vie to yeba ka ko sala bolamu. Dans la vie to bimisaka esprit wana ya mabe. Et ce que je vis et pas na famille à Davina, na ba parents bango nyonso ba condamné kutu mwana na bango te kono saki na 1 million de dollars awa soki 1 million de combien ya chèque na ba diama ville ngo bunga biso. Et je sais que non ada soki Davina andimiye ada zune mwasi ya bien ke nan kelinda. Skonga na zo mituna ada siko nani linda sikoyo akosenga ada pardon to ekozala ndeni parce que asala kisi bizaleli na ye. Déjà on a ça là. Mais c'est bon, aujourd'hui déjà donc on est bon. Tu peux pas commencer à courir pas dit son Je ne sais pas le pourquoi je suis là. Quel pourquoi? Tu as récupéré ou pas? J'ai récupéré, je suis reconnaissant, je serai toujours reconnaissant. J'ai besoin de parler avec ta famille. En présence de ta famille. Et ça, il m'a fait dans un mouvement avec toi. Je veux voir juste papa et maman. Parce qu'ils ont ignoré le royaume salut. S'il te plaît. Dégra. Benga papa et maman. Relax. Je sens la pression, c'est comme si ma présence vous avait. Non, même pas. En fait, on se connaît pas et tout. Je sais. Oui. Bonjour. Oh, bonjour, papa. Ouais, bonjour. Bonjour, maman. Je suis. Je ne sais pas ce qui vont se rappeler la même. Garçon, il faut comme il a. Oui, bon, c'est que Babylone qu'on a eu. Bilo que. Et mon a quitté? Non, ça. Juste que papa, maman, moi en abino a sauvé vie. Mais la minute, maman n'a pas voulu qu'on a évité ceux qui n'ont pas la joie. Bakashi to pourcentage. Ça qu'on y a un chèque de 1 million de dollars. Pardon? Non seulement ça, et ça dépend d'un bâtiment. 1 million? Donc je travaille en collaboration là, je pars, je récupère, et puis dans un pourcentage Ça peut le voir ma casse. et puis dans un pourcentage les bureaux qu'on a récupéré pour la même. Mais si on a besoin de quelqu'un qui est sauté, il y a une menace, il y a une vie dans comme Ok. grâce à ta fille. Bon, tel est béni parce que béni est au Kenya. Si on le recueille, on se rend sous terre. Mais comme Moi, on a vu à quel ça là. Elle pouvait aussi. Est-ce qu'il va y avoir plus? Mais elle, au moins, elle a sauvé ma vie sans pourtant se rendre compte. Prendre quelque chose, à boire même qu'au fond, on a vu même, vous voyez pas contre Pour l'éducation, tu peux savoir. Maman. Nani le repère sa vie. Am sumu to liboso na mukili. Asa eloko na nina sala siko. Pourquoi ça tu es solo 1 million? Ce que moi je peux vous demander. S'il vous plaît. Na fukami. Pour nous singa le moko mwana. Na bali na ngati, na sa aventurer te. Ayebi ngate. Mais yebi ke bandela mso lingani ngate. Mais nga na lingi yo boye te na lingi motema na yo motema o nga na sangi. On a linga ki boye. Après le pesa nga motema o na monter. Je vous en supplie. Je suis prêt.
Donc place au façon à CP là qui na place au tableau oyo, mais non, laisse tomber. Mbala moko kaka ada lobi ke non de moi si funga na bala. Bandeko, yango mona ka baloba ke non. Nzambe a préparé. Pour ce que talina no ada aza déjà mutu moko ya mutema malamu na kati ya filme. Na kati ya filme amonani ke no aza garçon moko ya bien yango bomoni pe papa elombe apesa ye confiance. Parce que papa elombe ko regretter makasi. Parce que papa elombe tango nani ada peut-être à dévoiler à yebise ke non alingi susu linda tetala na moment o tala linda ndenge ezalaki bout parce que papa elombe azaki na ba réserve ebele en même temps zomona bokilo en même temps. Siko tango ada ko yebisa papa elombe peut-être réaction ya linda tango makambo mbongo ezalaki linda ko pema na kati ya ndako wana te na sens ni na sens que non papa elombe abando rappeler ba comportement maman na ye parce que papa elombe le bien non à côté prison moins de plus de 5 fois plus de 2 fois na prison il a comportement maman linda. Ya na trouvé ngo étrange te eloko oyo ada asali ya koloba ke non aya ko senga Davina loboko na ye éprouver combien ya bizaleli ya Davina eza bien. Yango moni la grande famille nazo senga bino tozala ebele wana toki kotala filme. Comportement ya linda okosepela nango ata moke te. Linda azaki mutu moko boye na moma wana alingaki asa nini ayeba kosolola na ada te ya komi kodenda ya kodenda penza ya kodenda ya kofinga ko rappeler pe ke non enveloppe no pe ke non mbongo ezalaki te. Attendons totala la fille de Lombe, la première fille de Lombe, fille belle comme moi. Je pouvais me mettre en couple avec un homme comme toi. Et tu as osé mettre en plan ton plan maléfique pour que mon père puisse être arrêté. Hein? Tu voulais dépouiller toute ma famille. Ada, où est l'argent? Ada, où est l'argent? Mais Patricia, tu te rends compte de ça? Ça, c'est un homme qui est venu dépouiller la famille. C'est à cause de lui qu'on ne sera plus héritière. C'est à cause de lui. Si papa meurt aujourd'hui, papa peut faire une crise. C'est lui. Merci. Fuck you. Merci. Fuck you. Hein? Fuck you. Ah, laisse-moi. Et puis ne remets plus le pied ici, hein. Sans l'argent, ne remets plus le pied ici. Oublie-moi. Et puis dans son enveloppe, il n'avait rien mis dedans. Tu avais mis quoi? Ada, tu vois la tension de la maison, donc ne prends pas tout à cœur. Okay? Ça va aller. Ne prends pas tout à cœur. siko ndeko mwasi na ndeko mobali ndenge tozotala boye. Est-ce que Linda zo mérité libalango? Elle ne mérite pas. Elle ne mérite pas. Siko tozela sikoyo tango ada ko se prononcer guerre nini kozala entre ye sikoyo na Patricia, guerre nini kozala susu ye na papa na ye, guerre nini kozala susu ye na tata mwasi na ndako na bango. Alors, wana tozotala lelo tokotala 10e épisode na biso. Lobi tokotala lelo tokotala 10e épisode totala toyebite so film osuka na 12 so yeke na 14 toyebite. Toyebite photo eba pe sort ya Kenny kuna. Tala ndenge akomi komikitisa sikoyo. Famille Libota, lempo ishu, est-ce que boyebi ke non?
tosi tobandi filme na Candy Star na titre ya Châtiment. C'est ma fille. C'est encore une question à poser, quoi. Allez, viens me Je faire un t'envoie câlin. même des photos. Viens me faire un câlin. Sois gentil. Je te ramène dans la chambre directement et on s'installe. S'il te plaît. Nikita, viens dire bonjour. Ça commence. Bon, on s'installe. Et ça veut dire quoi? Elle n'aime pas les visiteurs chez vous? Elle est juste capricieuse. Capricieuse. Comprends, c'est l'unique fille de la maison. Ah, ok. C'est normal. Prends place. Tu veux savoir? Tu as une belle maison. Ah, Ouais, je vois. merci. Et c'est où la chambre? Tu visites directement, tu peux pas Non, je t'installer ne vais pas même quelques visiter, minutes. je vais qu'on prenne une douche ensemble et puis on se repose un peu. T'arrives directement, je te repose pas, tu prends même pas 2 minutes pour t'asseoir. C'est ce que j'ai dit. On prend une douche ensemble. Ok, on y Et puis va. on se repose ensemble. On connaît. Et après je veux... Ça va, on y va. Ça va. Tu sais ce que j'aime chez toi? Ouais. Pourquoi m'emballer mon corps? Bandeko boza wapi? Boza wapi? Boza wapi boya kotala koto yo na Candy Star. Candy Star déjà tosi tobandi film ya biso elengi kuna. Donc eza filme moko naomona kaka ndenge Nikita kofaire souffrir maman na ye Naomi Ngolela parce que Nikita aza na souci ya papa na ye oyo akufa. Bref, c'était au moins ça la grande famille. Mingi ya kobezate. Je crois nakomi nanga pe koshite. Nakomi nanga koshite. Toza ka hebeli wana toza la focus na Bellevue Télévision, na Candy Star. Ba bêtise mususu ezoya sur les réseaux sociaux to dendisaka ngo la grande famille parce que omoni soki ba biloko mususu ezoya ezomema bato mingi pe na distraction. Surtout lorsque film ezokota film ezotalema te bato baza plus focalisé oh kuna et puis nazomona na makambo oyo ebimaki lobi soki ya setup ya soki ya garçon oyo ya soki ya era. Mais franchement la grande famille ngai ezolekela ngai ok na ba commentaire c'est tout le monde qui veut donc communauté moko boye eza kaka na besoin ya koyeba ya komona nzoto ya mutu setup ebimi mutu nyonso partageons vivant aimons-nous vivants. Hey, communauté oyo. Boyebi te ke nona komona kaka eloko oyo eza kokumisa Nzambe te eza lisumu. Mutu mususu tindelanga azo parvenir na kotinda numéro na ye na Facebook po batindela ye vidéo wana ya era. Franchement, Nathalie n'a pas commentaire, ok na TikTok, ok na Facebook, ok partout sur les réseaux sociaux, tu vois. Au moins, on a mon vidéo en côté, mais azo senga avec supplication, batine les vidéos à mona. Famille libota lempo ishibo zanabilo na comportement wanate. Parce que to sumu kaka voir même na komona eloko o eza kokumi sanzambe te parce que lorsque ozo senga vidéo wana, est-ce que tant ozo talango louer nzambe ou louer nzambe te. Eza déjà les sumu. Donc communauté moko boye agitation moko na komona ba vidéo ya setup je sais pas. Boyebi ke no lobby elekela kinga na vandi na lobby my god. Et après tant komona nzoto a mutu. Et pour par rapport ça lani. Ou encore nini ko ajouter, nini ko apporter na bomo na yo. Après peut-être que non obukinde lisumu ya kotala ya komona oyo esepeli nzambe esepeli sinzambe te. Bref, nakomi na souka la grande famille. Bo aimer ba vidéo, bo partager. Naza mopanzi sango alors en passant quand on est na lobi makambo ngo ya vidéo wana ya setup parce que je vis hier ezaki grave. Ti sikoyo. Bato bazo senga ba vidéo yango. Po bosa nango nini? Po boke nango wapi? Famille libota tolongwa na distraction ba film na biso ezokota. À part ba film ekokota
toyebi ke non makambo makasi ebandi ce qui est vrai. Ce qui est vrai makambo makasi ebandi makambo pasi ebandi. Tous à la focus alors sur Bellevue Télévision. Merci na bande nyonso oyo bakokutana na libaku ya vidéo ya kotala vidéo oyo. Merci na bande nyonso bo aimer bo partager. Famille Libota bo kende ko s'abonner, bo continuer na ko s'abonner na chaîne na biso ya Mpoyeshu TV. Ba Mpoyeshu bo kende ko tia loboko kuna et osala bien. Nabai ke non kuna makambo ebele bandokota kuna eza yakini. Alors on essaie seulement to bungisa kaka musala yango et nzambe ayebika ndenge akusunga biso. Merci na bande nyonso déjà bazopesa biso confiance. Merci na bande nyonso pe bazokomela biso pe ba o pe baza kobenga biso. Que mon Dieu vous bénisse abondamment. Famille Libota toza ensemble biso nyonso na pokwa lelo toza na deuxième épisode na Candy Star. Deuxième épisode na biso ya film. Non lelo te lobby parce que toza la kana intervalle ya jour moko. Le roi lobby tout à qui premier épisode lelo intervalle ba o bazaki na retard akotala botala lelo. Lelo tokota la 10e épisode ya film na biso méritocratie. Tokota la 10e épisode to ki nokota la soki ada bakobalana na Davina soki Davina andimaki soki akondima soki ozande mpona nga na lingi andima linda wana adongola misu. Je vous aime bien, bisous, bye.